Ah vie, ah vie. Naye nateka tshombo mpo na sauver mère azobela. Obeti nga tshombo vie. Zongisa mère alinga daye. Yo biso bayange tozongisaka te. Mama ya bino soki akufa kufa oyoki yango. Vie yeba ke oyo tolonaka. Ah vie yango kaka tobukaka. Ah, yo omona ngai yanke ya buzoba oyo oloni yango nde yo okofuta ngai nayebi naloni ndunda nakobuka ndunda te nakokema lewa retrombol. Ah docteur, docteur, evosa mère eza ndeni ko? Pesanga suite ya mère. Maman na yo akoti coma ezosenga il faut ko changer ye ba reins 1500 dollars avant 48 heures soki te mitunelaka dejà prix ya cercueil na libulu. Ah nzakomba ah nzakomba sunga mama sunga mère vieux oyo ozokoto makambo asali ah, akofuta akofuta ngo. Oyo nyonso lika esili atika place. Mogrosso tshombo ezokota 100 dollars. Ya mboka 100 dollars eza ebele zwa 70 dollars plus 2 coca ya gezula. Mogrosso mayi ti na libompon na malebe oyo ngai nde ya mboka soki na vide gezula nazokende na victoire nayoki exete ebimi lobi nakoya na balombo ebele. Bon cherie lobi nakobakisela yo 4500 dollars wana kokende Dubai ya. Eh bebe heure epusani nazonga te. Manzel faut alukelo taxi express okendaka déjà mais ça va salinga bien fort. Ah, oyo mboka nini oyo ti 23 heures eza te oyo mboka nini oyo mpenza hein? Yo moto abouge te bopesa nyonso tududa. Ah, yakuza yakuza limbisa limbisa naza docteur na munganga bato traite bato naozonga ndako omoni oyo eza patient na ngai ngai naolandele makambo moko boye donc aza patient nazo traite bato naozonga palais limbisa ah saki wana eza makambo ebele ah epikrani epikrani na ngai ah baserene na ngai eza wana baserene ah baserene baepikrani badolarene. SD nakosa te azwaki nga 800 dollars na telefone. Nkolo nango aza ndenge nini? Aleki nga na munene. SD aza na egoiste ya sante, loboko na ye ndeti panzi na yo, sangisa na libumu na yo SD. Eza pona kokumisa ye te. Par conséquent, akozwa retombo na ye lobi. He, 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 he. 631, 632, 633. Lokambe liabo eza ba petit wana balopilo fo bamona bangando badinda na mai a mai tina libompon. Chantal, ah ma Chantal, yo oza moninga mama, ata de lutu ya madesu na loso nalia mama depuis akotaki koma nazolia te naolia te na nzala. Ah Shomi mwana ngai mama abandaki maladi mikolo ebele oyebisa ngai te mwana ngai ofandi nzala mikolo boni kota kota oyo olia biloko awa. Yo boshoba nini ka kashme awa ma mata awa ma mata. Bola sokomela boma libala ebemba libala. Lisesu nzela nzela toleka. Petit Shomi, yebisa ba client na bamata malembe parce que natelemi na ba Miyake, ba Gucci, ba Versace, bakeba na bango bamata male malembe. Receveur, kitisa nga na sokobela. Soki oleki lisisu ka liboso wana. Petit, ozali impoli. Diamba lisesu kaka chipombo. Kashime awa ma moto awa ma moto. Petit, pesa mbongo nyonso. Mokoso, pourquoi ozotekela bana mike makaya? SD, s'il vous plaît, eza kaka na boule ya zaba mutu zaba valeur article 15 mokonzi. Zakoto aza wapi? Soki tomoni Zakoto totiki yo. SD, soki mpo na likaya eza un peu juste tout petit pe logique. Kasi ya Zakoto aza na comportement sadique, éducation de base fiasco total. Oui, allô, c'est Harriet. Oui, bonsoir, maman. Boni. Ah, akangami. Ah, ah, ah. Siko tokosala ndenge nini? Mema ye na hôpital te. Na ya R oyo. Ça va, ça va, ça va, nazoya. Allo pasta. Pasta yaka, pardon pasta. Mwana kangami. Pardon yaka, yaka. Eh, di telema oza na nini wana? Bimisa na yo oza yango. Naza na eloko te, naza pasteur, nauti osambela moto na ozonga. Eh, baya tokima na polisi. Eh, di papa, ero uti wapi? Eh, papa, naza pasteur, nauti kopesa benediction epa mwana azobela awa. Yo papa, yo oza mosali ya nzambe ya solosolo mele soki ere oyo nzambe alakisi yo ke na nzela oyo ozokende bapatrie baza te. Nazoyebisa yo verite papa, naza pasteur. Mon cher, simba ya kotia ya ligne tokende na biso. Biliaki yo bikoki nga nde ya mboka laka mwasi na yo mpo ozokufa moto asala retombole yeyo zakoto parapluie alaka te nga nde ya mboka. Grand frère, papa Zakoto, ngai nayaki kokanga yo te. Nabandaki kokanga bato ya diamba mpo bazomatisa dollar. Par conséquent, somba machette lobi, tya yango na se ya mbetu na yo, nakoya kozwa yango. Soki obeti lisolo, olongwa awa okoma kofanda na Kinsuka. Ya pomba, Kinsuka oyo ya cimetière. E e e e e.